Banda, mama banda, eko suka wapi? Fidèle story na Goma, na Bukavu, na Uvira, na Kalemi, na Baraka. Fidèle mauvais na Lubumbashi, na Beni. Mama bébé loko nini, mama chéri nanga, chéri nanga asali yo nini chéri na yo yebisa ngai mama akosi ngai akza infidèle a trompé nga maman donc chéri nous a trompé yo. Il faut na mona ye, il faut na mona jeune homme wana trompé moi na nga moi si moko na zana ye mama salinga mabe makasi ayebisi nga boya mfasi yo mama yebisi nga kabimina mo mwasi yo malami bale yo pour nani oyeba keke azo trompé on le bakite depuis kala pe oyeba ngo ndenge ni kazo trompé yo mama mama nazoko kate koloba o mama oye moko yebisi nga yo ke atalinga na miso na elongi yo yebisi nga vraiment ke azo trompe nga yo na cliente na yo moko donc petite amie na yo moko aye koyebiso penda ke azo trompe yo. Oh, mais ça étrange. Ce que Benza Mobali Penza. Oh, ya yebi que koyeba te ki azo tromper pe avant da yemo kama da ko confesser. Aza vraiment Mobali moko aza incomparable. Maman luzongo lo banini. Nangina lo baki aza pièce rare. La kate mobali na scène moi oya tromper moi si pe ayebisa moi si que nazo tromper yo za la kate c'est que raza c'est là la bolingo na yo mama na kokite oya sali la kokite na ki choqué pour ça la kuva mwana na ngai zatika kolela s'il vous plaît nazo kokate naza confuse Aïe, confesser yemoko. C'est bon, sentez-vous à l'aise. Ngamoko mama na yo, nako kende, nakutana garçon wana. Mama, kutana na ye. Motema nange zobeta. Mama nazoko kate. Film yo kitoko wapi. Avec moi votre humble serviteur, le président fidèle du Motonzambe. Maman lobi sali boni yo konta ko mona yo we ngape o sal nini o bande o so mona za occupé we grand frère nga za api ekene we kena saka ka kolela lela azaka mama depuis tongo depuis ya kiazo sata musala te na sa ko to musalo pona tika ko ndeko nga mobali oui depuis ka zaba triste na ndenge nini kende kuna kenomo na ye l'amour c'est toute une autre chose et kena malgré bosu ya mama wana malgré ba influence ya ba mama wana mais motema ya ekene saka pa ya chéri na ye mais likamba ko kameza ke chéri ya ekene azo kufela aza mwana ya mama oyo ye aza koboya suite ya film oyo kosuka nini ya nini yango boye yo somela mpenda boyo mela kabilo kote ya za nini po mengo za nini dima Angel a bloqué numéro na ngai. Angel a bloqué ngayo na téléphone.
nazo kwa kozoye te o nazo benge ezolo ba occupé o même na WhatsApp occupé na Facebook a bloqué ngai o na ba réseau nyonso na TikTok a bloqué ngai grand frère na yebitani na koloba o naza ko mi sentir vraiment que na tikali isolé o vi na nge baby o sa Angèle o na yebini te na ko sala soki Angèle te o bon donc il a qui c'est qu'il faut me la masanga parce que Angèle a bloqué yo donc me la masanga belé bo grand frère o kufa na zanga yo te toke no na ndako toke na ndako no to bani to ko sala toke na ndako a bloqué ngai na yebi a bloqué yo toke na ndako na kobenga na numéro na ngai toke ndako grand frère s'il vous plaît na bondeli yo toke ndako grand frère pangui sama ya miso grand frère grand frère grand frère pesanga numéro nenga na benga ye na privé na numéro mosusu d'accord grand frère ayoki leki alobi apesa numéro epesi mwa makasi abi d'accord tokende na ndako bolingo yo Angèle lokoni ezo marché te est-ce que oza malamu Marie okondima te mpe nazalaki fidèle na chéri na ngai na joka nde ya trompaka ngai désolé mpona yango est-ce que kuti ye azobima na mwana mwasi nalingaki vraimen ezala bongo ok alors bongo yo découvrir yango ndenge nini ayebisi ngai ye moko mpe akonfese na monoko na ye te nalingi na comprendre nano donc aye komona yo akitisi afukami mpe atali yo mpe afungoli monoko na yo mpe ayebi soki azotrompe yo oui eza mpenza nazomona yango étrange mais eza oui nazodima te o tala pardon nazomona yango eza intéressa te o mibali eloko nini osomona ke eza intéressa baba mobali oui Marie kozala ridicule te Angèle na oyo nazoloba ridicule eza te o donc eza facile mobali mpenza aya pende pa mwasi aya koconfesse ke non nabimaka na basi mosusu ozomona yango normal oui ekomeli liboso na ngai mobali na ngai ye koyebisa ngai eza possible seke ezalaka possible mpona information na yo mobali oyo asali yango bazalaka te elakisi ke alingi yo donc nazondima te soki atrompe yo ndenge nini me mobali soki koyebisa bongo elakisi ke azala bolingo na yo elakisi ke oyo asalaki na nsima na yo ezalaki na volonté na ye te eh bien na kaboni na ye na bloqué ye débloqué ye agent débloqué yo aza mobali malamu alingaka yo est-ce que yo salaka na moninga ya malamu na ntango ya baproblème to mpoza bamaninga ya bamaniaku nazomona eti moto moko abenga awa allô oui Chidima ndeko ya ikende abengaka mwasi ya ikende bapesanaka rendez-vous bakutana yekosuka wapi Kinshasa Brazzaville je vous aime tellement fidèle d'histoire napesi yango mpona bafidèle dia nyonso ingénieur mfumu modeste maboko nzambe film oyo kitoko pegu dima ake wapi obangisi nga ndenge obengaki nga na telefone loko nde ezoleka non toza bien te o Angel naza désolé o naza vraiment désolé depuis o décidé akotika ndeko na nga ya mobali nayebisi yo aza na kimia te aza vraiment ya kokufa ya kotelema
pardon ya Angel na bengi yo pardon. S'il vous plaît, longola kana no liboso ndeko na ngai mobali pardon. Pardon na saka na moto moko na bondeli yo ka ndeko na ngai yo. Naza na moto mosusu te na vie na ngai soki ndeko na ngai akufi yo. Oya kozwa swe na ngai s'il vous plaît. Pardon Angelo. Yo kelanga mawa Angel. Nazaka na grand frère na ngai. Pardon. Kotika ete akufa o. Pardon Angel na bondeli yo kela ya na mawa. Naza mobali mwasi na yebi ke mobali moko te akofuka na mbali ayebisa ye vérité ni ma vérité ya na mobali yo. Naza vraiment désolé o Angela o. Angela pardon na bondeli yo Angela. Na bondeli yo Angela. Limbisa ndeko na mobali s'il vous plaît o. Filmo esalinga passe Angela. Est-ce que ozolinga penda ki natika l'aveugle? Pour que ndeko nanga tika la fidèle na yo Angela yo kela ndeko nanga mawa nika sikola somo no so sepelate Angela s'il vous plaît Angela pardon na ebi ka trompa ki opo na ngai yo kasi na regretter o s'il vous plaît Angela non dis-moi pardon téléma naza vraiment désolé ngape naza désolé. Naza désolé s'il vous plaît. Merci. Wande kuna mobali. Azana kati. Merci na ba fidèle nenyoso. Merci à Serfi Fidedi. Merci na trésor ekintwa itebe mwana nzambe papa social. Merci na Jolina Boloa, Fidèle Story, na Poto, na Ngamakoso, Fidèle Story, na petite chose, Fidèle Story, na Mfilou, na Brazzaville, Pointe-Noire, Mobimba. Ba Fidèle nyonso, tout ba Fidèle ya Congo Brazza, Fidèle Story ya ngoyote, bozota la te. Avec moi, votre humble serviteur, le président Fidèle Dimoto Nzambe, l'artiste cinéaste, le grand manager, la star du moment, Filmo Ezel Ngipegu, Naibeke Ozotalango Nandako. Pesa merci l'ingénieur Infomo Modeste, Maboko Nzambe, Fidèle Story, tout ça peut kozala toujours wana ponabino. Merci. Awa Angela ayaka yokaka pardon. Ya leki ya ikene alimbisaka ikene. Angela limbisi ikene. Kosuka wapi? Po ikene atrompaka Angela na mama ya Angela. Mama pe Angela azana kombana camarade na ye. À suivre dans ce film. Semaine plus tard. Awa joyeux anniversaire. Angela sera qui anniversaire. Joyeux ekosuka wapi? Tolanda. Joyeux anniversaire. Maman koya. Dope akoya te. Ouais. Pépi, ouais. Bo beta maboko. Boza. Pona bébé na ngai. Anniversaire na ye. Angela bolingo na ngai. Mave pardon edenga na bongisa bébé na ngai. Mesango kitoko. Awa ikene asengaka Angela mariage. Loba oui. Kitoko yo wapi? Awa ikene alatisaka Angela bague ya fiançaille. Maman koya na fête to akoyate. Félicitations vraiment mon frère. Osa vraiment Mobali. Félicitations ma sœur. Vraiment en tout cas
Attention. Ingénieur Fumu Modeste talelanga makambo yo. Joyeux anniversaire ma fille. Kosuka wapi mama yaka mama na vraiment ko présenter yo chérie na ngai chérie na ngai yo mama attention maman. C'est possible beaucoup de gens chérie nanga. Non, oui. Salanga service moko boye. Oh mon bébé. Oh mon bébé. D'ailleurs bisa que maman. Mon balo ya zamala mon maman. Awape. En fait azalaki coincé na route toujours moko boye na kenaki pe na sungaki maman vraiment maman na ngai vraiment sali ngai demande ya bolingo na sali na ndimi oui maman bolingo na ngai bébé maman na ngai yo maman za na esengo félicitations ma fille, félicitations. Kosuka wapi filmo kitoko pegu mama vraiment naza vraiment na esengo mama naza vraiment na esengo vraiment. Alors tomela kosuka wapi filmo yo komi gu filmo yo komi lengi ni nango so marché te olobi ke ozalaki na loko moko ya kobenga nga na telefone to solola obenga na ye awa ozoloba te okanga monoko ozotala ngai loko nde so marché te ekene bébé pardon loba loko nde so marché te bolingo na ngai nalingi na biso loko moko mais nazoyeba te soki nakobanda ndenge nini likambo akoyebisa yo oyo ndenge naloba nazoyeba te nakobanda ndenge nini oyebi ke nazwa deso nakokokosa yo te ndenge nayebisa yo d'accord loba nazoyoka yo loba nano te bebe nazoyoka yo s'il vous plaît lakangaki okopardone ngai nayebaki te o oyebaki te nini ozomemanga na confusion nazo comprendre yo te yebisa ngai problème yango eza nini est-ce que nakoloba vérité koyebisa ngai te kotrompe nga so mpo mbalo na kolimbiso esu te non nayebisa ke nakotrompe lisu te nasalaki yo promesse o mais nini yango lisusu il s'agit ya mama na yo mama na ngai sali nini eloko nini eza ba mama na ngai nayebi te bébé eza frère loba eza frère nini mama na yo aza client oyo apesaka nga mbongo mpo na opération ya ndeko na ngai ya mwasi tension mama na ngai tala yebisanga ke olobi mpo na mama na ngai te osali kaka blague s'il vous plaît yebisa nayebi ke oza moto ba blague oyama osalaka mwa comédie pardon yebisa ngai pardon nalingi kotia mama na ngai na buzoba te o yebisa ngai s'il vous plaît chérie naza désolé o mama na nde moto apesaka nga mbongo yango nayebisaki okenda bande kobate na koyebisa yo na bande koyeba te o s'il vous plaît o naza désolé o nabondeli o s'il vous plaît chérie naza désolé o nabondeli o s'il vous plaît o esalaka pasi filme oyo Angela lelaka Angela ko comprendre que mama oyo mobali na bande ko tromper za mama na ye biologique Angela lelaka après avoir kulata bague ya fiançailles kolinga mobali na ye makasi zokande mobali yango abimaka kaka na mama na ye esalaka ye pasi malobe silaka parfois ezoleka na mama oyo ndeko ya mwasi ezala makasi oyebi nazoyeba te
na ebité pour nous honnête pas na ngai na zo comprendre te ekene ezambala liboso obenga ngai ekene depuis na linga yo s'il vous plaît naza honnête pas na yo parce que na lingaka yo naza honnête parce que c'est loka motuya naza na yango naza honnête na yo parce que ça moto na lingaka na motema mobimba s'il vous plaît bébé na limbisi yo oui na limbisi yo ba fidèle na ebi ke bobanda ko c'est la pardon oyo ndeko mwasi malgré fiancé na ye abimana mama na ye mais atali sincérité ya fiancé na ye alimbisi ye na limbisi yo chéri na ngai komi tongisa te oza mobali moko oza honnête poza na bolingo na ngai fidèle histoire yango yo na Kinshasa bozotala te bravo ninango ezoleka wao en fait nabengaki bango awa ok ntango koboya ko baeskise na nga po baedenga na ntango kokwela kopike bacrise na tolingai tozala wana po ntango koboya kolimbisa ye biso tozala na po tolokota ye ntango kokweya merci vraiment merci yayao mpo na seconde vie en tout cas mbalo troisième chance eza te oyo asoka o merci vraiment vraiment esalaka kitoko awa réconciliation ekotaka angela akomaka na esengo vraiment ndeko mwasi luka oyo azosepela na yo mpo na bolingo ndeko mobali luka mpe oyo azolinga yo na sincérité koluka oyo azoluka yo mpo na intérêt te vraiment bozala désolé vraiment biso tosala bolingo na biso tobanda o déjà awa awa mama vandaka ye moko mbanda na ye mwana na ye ekosuka wapi tolanda awa bafidèle d'histoire yango yo bozotala te bonjour mama boni yo naza bien tokosolola oui tokosolola biso bien sûr tokosolola biso mama koloba nini tolanda filme oyo na bokebi nyonso mama oui oza mabu eske nyonso eza malamu oui nalingi nayebisa yo na eloko moko ezoderange nga maloba mama nazoyoka yo nakosaki yo mpo na ekene na ngai nakosaki yo ezalaki version ya lokuta ndenge navoué na confessé en fait oui tozalaki na mama eza c'est bon mama koloba te nayebi nyonso tu bosala na ekende oyebi nyonso oui nayebi nyonso bosalaki en fait enke nayebisaki nga nyonso bosala na ye ndenge oforce na bolingo ndenge olinga ye par force ndenge osaki osorti kakoma yo atikala ya yo ayebisi nga nyonso ya solo oyebi naza vraiment désolé mwana nga mosi mama c'est bon nazondimisama-ke osalaki esengelaki osala ya malamu nga mpe na pardonne yo mpe mama na ngai naza vraiment na soni yanga moko mama kozala honte te eza bien eza vie naza vraiment désolé mwana ngai mama non c'est bon mama kozala na état oyo te mama oza mama na ngai azala lese film yango kitoko oyo wapi merci na ingénieur Fumu Modeste merci na bafidèle nyonso tu ya Congo central merci na bafidèle nyonso tu ya bandundu na plateau de Bateke merci ya bafidèle nyonso tu
ya Matadi Kibala, Matadi Mayo, ya Ipene. Ba fidèle na ba fidèle nyoso tu ya quartier Lalou, na quartier Binza Pigeon, na station ma campagne. Ba fidèle na ba fidèle nyoso bozota la te fara bolingo ya mama bolingo ya mwana eko suka wapi mama natiki yo na ye d'accord mwana tikaki mama asolola na jo na ye jo na mama tokobeka mama banani jo na ye en même temps papa en même temps chéri Ekene osaboye malamu. Merci madame. Na senga ki mwana nga bingo awa. Alors yebisa ngai. Lo lenge ni yo lingaka mwana ngai yebisa ngai lingaka ndenge nini? Madame, oyebi na koke ko expliquer yo te bolingo na lingaka ye. Mais vérité c'est que naza prêt à kosala no surtout pour na prouver que na lingaka ye. Na yango nde na zo pesa vie na nganyo so po na ye pe kozanga nyo surtout eza motu ya merci vraiment Ekene. Na zo ndimela yo. Omoni Angelo zomo na za mwana nga moko ya mwasi depuis na divorcer papa na bango. Sikoyo na pesi bino mbalel bénédiction na ngai okoki kobala ye merci beaucoup madame merci madame eloko te o derrière o yebisa na Angèle a fixé date pour que bokende komona bandeko ya tata na ye nazaka mwasi bandeko ya tata na ye bazali basala programme po bobongisa makaba mariage naza mwasi kaka papa ndeko tata na ye na absence ya tata na nde bakopesa ordre ke bobala na menga na pesi lipamboli na ngai pona makama surtout boye senga consommation makama surtout eza na mutu na ngai naza vraiment disque d'accord oui madame nzamba pambolo madame nyonso zo dépendre na yo sikoyo siko d'accord oui merci madame quand ndenge na lobaki oza lipamboli na ngai filmango goût mbote na bana Congo, mbote na Kinshasa, mbote na Brazzaville, surtout mbote na Afrique mobimba pe na baiban surtout bozali na diaspora baiban sobo pesa biso confiance. Je suis Serge Fidedi, le DG de l'agence de marketing et de publicité Fidedi Mauve Production. Fidedi Mauve Production, c'est l'agence de marketing et de publicité qui fait la couverture de tous les événements. Nous sommes là pour faire visibilité de votre entreprise. Fidedi Mauve Production, vous allez pour ça là reportage, il y a événement locaux là. Mariage ndeko na ngai ozana mariage na yo olingi ba shooter yo photo shooting ya bien benga Fidedi Mauve Production olingi to ça la couverture ya mariage na yo libala na yo coutumier religieux civil contactez-nous toko salela yo musala ya bien vous allez éprouver na ebembe na bino matanga na bino olingi to ça la couverture na yango contactez Fidedi Mauve Production toko banda bino na morgue na salle oyo matanga na bino za exposé ti na cimetière pour na kopesa dernier hommage na ndeko na bino oyo azalaki trop cher pour na bino et surtout tolobela business na yo na interprétation ya ba film nigérien na biso tokolobela yango pe tokosala musala kitoko ozana besoin basala yo clip ya nzembo na yo que ça soit chrétien que ça soit profane tozali na ba matériel ba 4K ba 8K ezali
pour na kosalela bino ba clip professionnel basalela yo spot publicité Fidèle Move Production. Nous sommes là pour na kosala ba spot publicité ya ba qualité supérieure. Ils ont dépendre de l'entreprise. Nous sommes à votre service. Tous allez couper sa formation na Fidèle Center. Na Fidèle Center, tous allez couper sa formation en anglais. Au lieu de la anglais, au lieu de la portugais, au lieu de la français, lingala, yaka na Fidèle Center. Na Fidèle Center, tous allez couper sa cours informatique, ya métier informatique, esthétique, coupe et couture. Fidèle Move Production, c'est toute une agence de marketing et de publicité. J'appelle les DG, les PDG, les grands hommes d'État. Béa Bopé Sabiso confiance. Votre visibilité, c'est notre devoir. Votre visibilité, c'est notre objectif. Fidèle Move Production, nous sommes là à votre service. Nous vous accompagnons sur tous vos événements. Nous sommes disponibles chaque jour. Contactez-nous dans notre numéro. Allez dans notre page Facebook Fidèle Move Télévision. Merci à tous nos abonnés. Abonnez-vous dans notre chaîne YouTube Fidèle Move TV. Abonnez-vous aussi dans notre compte TikTok Fidèle Move Télévision. Je vous invite tous de faire visibilité de votre entreprise. Ne vous en faites pas pour les prix. Vous allez dans un moment de promotion. Vous pouvez aussi boostage gratuit. Donc booster entreprise nayo. Vous avez une maison nayo. Vous avez une entreprise nayo. Vous avez une société nayo DG. Je vous en prie, contactez-nous pour votre visibilité. Votre visibilité, c'est notre objectif. À tous les hommes politiques, vous qui avez besoin de faire voir vos activités, surtout les honorables, dans vos bases, au Lindi Okita, pour na kosala, base nayo honneur, base image, balobela, activité nayo, contactez Fidèle Move Production. Nous serons là faire la couverture de votre événement. Les pasteurs, les hommes de Dieu, vous avez besoin, il y a pour ça la visibilité, il y a l'église nayo, il y a Matéa nayo, topé, il y a pour ça en sorte que Matéa nayo et les kaka chaque dimanche, chaque jour en direct dans les réseaux sociaux. Contactez l'équipe Fidèle Move Production. Nous serons là, nous allons faire live pour faire voir vos activités. Aux docteurs, aux alliés, hommes d'affaires, entrepreneurs, femmes d'affaires, femmes battantes, Olingi, nous avons Kabelo Nayo, pharmacie Nayo, boutique Nayo, Olingi, boulangerie Nayo, Balobela Yango, contactez Fidèle Move Production. Fidèle Move Production, nous sommes dans la commune de Kimbanseke, quartier Biela, avenue Mokassa, numéro 14. Référence, entrée, quartier 1, Kimbuta, non loin de Sainte-Thérèse de Colo. Appelez-nous dans ce numéro. Votre visibilité, c'est notre objectif. Fidèle Move Production, c'est la réussite de votre business. Fina ngai kaminta zoya wao mwana ngai mwasi o Fimango ça passe na motema en même temps ça conseil merci na ba fidèle ne nyoso jeune homme tango zomona wa na longoli mwana ngai mwasi poto discuter na yo tika tunono botuna moko. Est-ce que so linga penda mwana ndeko nanga mobali? Oui, ndeko na so linga penda mwana mwasi. Na kosala no c'est possible pour na ye. Oyingolo ba kena compter na yo. Oui, mais c'est koko compter sur ngai. Na so promettre yo que na kosala ya la femme la plus heureuse. Na kozala toujours wana pona ye. Oyebi biso mibala mikolo tolobaka toujours wana tozaka ba caméléon tokoko changer toko pe kozonga. Mais dans toutes les façons nazana koyoka maloba na yo eza na maloba moko eza sincère. Pe nazo kanisa ete osa vraiment kokotanga na mutema. Merci beaucoup monsieur.
oyebi lokola maman na déjà accepté que na zoko boya te o nazomona ikoza mobali moko malamu mais na mwa musupe ko changer lobi o changer pe malobolo ba keke non monsieur na ko changer te na ko décevoir yo te monsieur donc na ko compter sur yo oui parole angeza sacré o OK d'accord merci ça problème te o bobala na o bébé papa kulu tunasa papa moko malamu asonaka kitoko oui oui vous avez raison mais les problèmes ezaka qui tokoki jamais cause l'ensemble na cause l'ensemble te ils aussi pas nga mingi maman na ya yebisaki ngaka lolenge wana que papa kulutu na yo accepter ngai pe mais nazo comprendre te ndenge ni esalaki ke ye na papa no baza ensemble te po nini te papa kulutu na yo koza pe mama na bino ndenge mama na bino papa akenda non ekosalama te bakozala ensemble te naza kondimisama ye ke mama na nga mpe akoki kozwa mbali moko ya malamu oyo akoki mpe kosala en sorte ke lobi na ye ezala malamu nazondimaki mama na nga mpo kozongisa esengo moko boye oyo apedaki mpe ya papa na nga eloko ezoma mama na nga eza kaka ke aza vraiment na kanda makasi donc mama na nga esengeli vraiment asala efo nzambe atracele chemin ya malamu nazali de moko oui loba ide nango nazali de moko bébé oza sûr oyebi ke plan ekosimba oui ekosimba nalingaka ke mama na bino akoma na papa kulutu na bino basongisa bolingo mpo bazala mboko lokola papa aza te bakoma mutu moko azoya kene na shamba mama na yo lala na mbeto na meme kuna posa ya ndeko na biso ya mobali ezalaki eke mama ya mwasi na ye azalaka meme na mutu moko akozala wana mpo ke ememeli na banzela ya mabe te yango bayokanaki na mwana na ye ya mwasi ninango nini ekomeli mwana nga mwasi yaka nini ekomema ikene susi ezalaki eke mama tikala libre te mpo asalaka buzoba te apropose mama mwana ye ke basala je papa kutu lokola asali na bomoi atikala wana mpo na mena hôpital te mwana ngai mama ayebisanga bebe nini ekomeli yo yebisa ngai je na bango ezalaki eke mama po atika buzoba il faut azwa mobali ike nalobi te il faut azwa kaka papa kulutu eza nango possible bakoma mwasi na mobali pour ke mama keso bandela à gauche à droite te yango basalaki papa kulutu je aye bakosi ke mwana aza ya kobela mama mpe azoya mbangu madame Izela o yeko suka wapi filme oyo merci à mon ingénieur Fumu Modeste nini zo marché te awa na mimi ombale oyo awa ozana nini ekene nini ngo leki eloko moko te leki o papa mama est-ce que ozomona te ke soki bino mbale bobalani papa deja se akenda bino mbale soki bobalani bomoni te ke makambo sote kosila na souhaité bino ma bonne chance papa kulutu s'il vous plaît na lingi mama ke na gauche à droite te banyokola ye papa kulutu zo mama bokoma mosi na mobali mama tika makambo kolanda ba sugar daddy ekosuka wapi
donc ezalaki plan na yo lokolo banda kolanda nga sima nga na pose question wana o complète na mwana oya mwasi po ke oya kokokisa posa na yo pa na nga biso ba tozalaki piégé eza buzoba kobenga nga na kombo wana te omoni eloko te ke eza passé ndeko na dasa kenda naza konta oloba bongo oyebi nyonso oyo osala ngai onyokolanga mpona zwa bozwi ya mobali na ngai opriva ngai na nyonso oluka toujours okouche na ngai oza idio ya mobali na nyonso tu oyo ngai nasalaki wana nga moko na ya na kuta na secrétaire bozobima bino mibale ozopropose orécupere nga bozobima secrétaire oza lokuta nazalaki na besoin ya affection na yo na bolingo na yo oza besoin ya intention na amour yango wana ndo badai koluka bolingo yango eza siko wapi eza epa na yo to mpe bolingo yango eza epa na mwasi wana bando obima na ye ezalaka te mpe okoki jamais kozonga wa mpe na oyo nyonso tu oyebaki ke nga na divorça bon nakoki koloba boye mais okoki jamais koloba mabe nyonso to na ndenge mobali na yo deja se akenda famille bapesaki yo ngai yo nde moto orefusaki otikaki ngai na ekende nga mpe na bande kaka kotalela yo oyebi lwa ya famille ndenge ezalaki mpe basalaki deja libala nakobeda mobali na yo naza vraiment désolé nazalaki vraiment dire mpe zoba ami na nga stela akosaki ngai atindikaki ngai ya kobosana mpe na se retrouver ke nyonso ekomelaki ngai mabe nazalaki mpe na shwa te ntina ye kokota na bavi moko boye komitika epai ya bana mike makambo nyonso te ya malamu te naza vraiment désolé fidèle d'histoire yango oyo bozotala to bozotala te papa oyo azali yaya ya mobali ya mama na biso mama na biso mobali akufaka na loi ya famille na bango ba principe esengaki ke mama abala ya papa basalaki mpe libela déjà bango mpe kovanda esika moko mais secrétaire to mpe camarade ayaki kosepare bango ntango mabe nyonso esalami nde mwana ye kobetela mobali lisolo alobi non zongisa mama na ngai azonga na papa kulutu na ngai bakoma moko mpo ke buzoba nde esalamaka lisusu te filme oyo ete ya biso merci beaucoup tosepeli vraiment bana na biso topesi bino merci merci beaucoup merci vraiment mpona nyonso bosali fidèle d'histoire toza mpe tokozala toujours wana mpona bino merci na bafidédien mpe bafidédienne nyonso nayebi ke boza mpe bokozala toujours wana abonnez-vous massivement dans votre chaîne Fidèle du Mauvais TV sur YouTube. Enfin, na bongisi na mobali na nga famille bapesa ngai eza vraiment contre ma règle soki na memi mama na biso solo baeke a réconcilier mobali na ye mais na règle ya bango ya secte na bango ya famille na bango ya bondoki bayokana mobali nyonso to ya kobima na ye femme ba superme na ye mama komi ko raisonner awa asala nini soki ba superme ya papa kokufa
Alors on a toujours ma vie wana ya mabe. Merci beaucoup Kinshasa. Yo oyo mi kotisa na ba église spirituelle. Yo mi kotisa na ba contrat moko boye. Oyo ezali ya malamu te. Mike Ekene Mike Ninango ekomele o nini yo mon frère o Mike o nini yo nini eza ko marcher te o mon frère na lamuka jour moko boye na lamuka jour moko boye na ko kweya na kwei na teki biloko nyonso tu na voiture nanga bilamba nyonso nanga o mama banda kopesa nga ekenda kaka boyo na zongi na zero nakomotilika matiti hey eza grave ndeko nanga mbali yebisa ngai oke wapi yo nake komona moko ya baclient na ngai bacliente na ngai yaya esenge to solola o yaka na gage nanga to solola o merci o ndeko na biso oyo azotindika pusu toyebi bien ye mpe azalaka na bamama oyo babandaki koinfluence ye me alamukaka na ntongo moko boye ndeko azokita boyiso ezosila ti akomi moto ya matiti parfois okendaka bapesa ko bamillion basombela ko baiphone oremake te ke bapesa ko bambongo me opogresaka nango te mbongo ya kipede oyo bebisa nsima na yo otonga te immeuble te ma sœur obimaka butu nyonso tokenda kosala kindumba me yebisa ngai ata mabele na kinseso ata mabele na mokali na losomba te. Bonjour madame na banda koyoka ke ozalaki vraiment inquiet na telefone nayebi ke nyonso eza malamu oui nyonso eza malamu naza vraiment na problème yango eza nini eke nangi nakende mba moko na bi oui stela na ngai toza koappartenir na street moko boye na structure moko na mema sipam na ope na site mais sipam na baboyaki yango ezalaki mbala ya liboso mpo eloko wana esalama depuis na kota na kati ya lisanga wana mbala ya liboso ya masipam ya mobali mpe baboya yango sikoyo nabimi na mobali nanga te soki nabimi kaka na ye na kosakrifie sipam na ye nakosuka wapi ikelo za moto ya liboso mpe akoki kosunga ngai ya suka na likambo oyo pardon madame nakoki koyede yo ndenge nini yo oyebi ke naza paster te oza na molimo moko ya makasi eza na molimo moko te eza lokola yo mpe molimo moko te kosala mabe nakosa nyonso tu mpo ke nasala bankete natali yo oza mpena mutu te oza mutu molimo balongaka te oui salela ngai service oyo eza na eloko moko besengeli osalela ngai sala yanga mpo na ngai na bakondome oyo tokendaka nango wana tokendaka nango mpo ke bakende kotuta kobebisa kopanza baavenir ya bana mibali madame histoire nyonso tu wana nakokota ndenge nini okoki jamais kosala ngo mais sala yango mpo na ngai me nayebi biloko na kosala oyo nyonso eza yango ya kosala fete moko ezali la reine moko aza organise fete yaka lokola invité ntango yo koya nakoyebisa yo nini okosala mpe okosala yango ndenge nini
honnêtement histoire oyo kopenda kopesanga mutu liboma nakokanisa mpo na yango madame problème eza te soki olingi kanisa mais kobosana te o pardon tokende kozwa basipeme wana nyonso tu torekipere yango mpe na oyo ya mobali na ngai na mpe akama na yo Mike eza kuna na kati oyebi Mike aza moko ya bavictime na biso Mike wana camarade na yo aza moko ya victime na biso Mike naza na surprise moko te ya makambo oyo oyebisinga donc naza kobanga te parce que nzambe aza na biso akobatela biso mpe alobaki eloko moko te okomela biso yango ata na ndenge ata na ndako ya satana olingi kokota mpe obimi akosala eloko te nazondimisama eki ye nyonso tu wana nazalaki moto ya liyambo ya kobika na kati ya aksida oyo nazala kondima kende totikali awa mutu moko ta kosala biso mabe eza miracle ya Nzambe oyo kosala est-ce que naza na choix vie ya mama mwasi na ngai na vie ya papa ya mwasi na ngai eza na danger na bakamarade na ngai fo nakende na sauve bango naza vraiment content ndenge yo ndimi kosala yango au moins okosauve vie ya bato yango nde eza important et plus vie ya maki eza na kati nalingi nakende na yo okosala eloko moko te kuna okosala eloko moko te okokende mpe te nalingaka komona jamais wana te o jamais na wana nalingaka yango te tokende na yo nalingaka te o jamais tokende na yo nakozala wana soki eza danger nakozala wana soki eza malamu nakozala wana mpona protéger yo nakokende wana na yo oza point final na ngai yo yoka ngai okosala eloko te nakoya na yo nasi deja nalobi awa ekomaki makambo ya ikene asauve vie ya bato mama yebisaka ye nyonso oyo tosalaka ezali eke kozwa obimi na mobali opesi ye mbongo osungi ye apres torekipere basiperme wana ya mibali nyonso tu tobomba yango na kati ya poke moko boye ya grand-mère nalingi yo ya parce que puissance na yo eza makasi oza moto ya molimo ya makasi okende orekipere biloko wana nyonso tu lokola grand-mère grand maître madame na biso la grande mère akosala feti yo kokende tokoyoka na yo nakomiso nini okosala mpo récupérer basiperme wana na kati ya basiperme wana tozwaka bachance ya mibali biso tozwi yango tomemeli grand-mère ale yo mobali otikali inutile okosimba mbongo te chance na yo nyonso tu eye epai na biso ndeko na ngai ya mobali filme oyo ete ya yo moto oyo omona bashuga dadi ya bamama o mère wana asalaka ngai nazala o mama wana ye nde moto apesaka ngai ba iPhone 13 14 17 oyebi teke okenda deja bazwa vi na yo yango wana ozosala nyonso osalaka nyonso ezosimba te mama moko quelque part amema peut-être eloko na yo moko ya nzoto mama moko quelque part amema vi na yo otika kaka epopolo ya pamba ofabrigaza yemba elilingi ya pamba fidèle d'histoire eza wana mpona koteya yo avec votre humble serviteur le président fidèle du moto nzambe filme oyo eza kitoko awa tomonaki feti bazobina bazoloba te yango na profite napesa mbote na ingénieur mfumu modeste Abdul Kebe
mon vieux, mon partenaire privé, c'est pro service. Comme Kololo Pango, Nambongo ya Muke, la reine mère à Santa Kaloko Moko. Alors déjà, c'était la Zala qui déjà, na piège, na ye, pour sauver ma âme, ou alors la reine mère à Kanga. Et Kosuka wapi. Est-ce que monsieur Kosimba, Topé Kosimba ti, la reine mère à Bandara Kolungwa Malembe, à Santa Kamabe Moko, à Fongola ka porte, et Kosuke la ikena ndenge ni soki bakuti ye kuna, ikena kolongola yango, Topé a kolongola yango te, fidèle d'histoire yango yo, bozota la te, kade bazo tout a ba vie a bateau. Tala ndenge fina yo bazo ko tout yango ikene akotaka na kati ya temple. Nine koleka awa na filme oyo tolanda yango na bokebi nyoso. Est-ce que ikene ako réussir mission? Est-ce que la reine mère a kokuta ikene? Ndeko ya ikene pe alandaka ikene awa na kati. Amonaka temple pesa ka soma posa ya koganga. Amoni motazo tuta motazo lembate kanga mundoko. Kolobate, calme-toi. Ekoleka, kanga mundoko la yo kolbela kote. Tala bisika ndeko na nga ya mwasi omema vina yo pona mbongo pona lokumu. Tala bisika ndeko na nga ya mobali okenda ko se retrouver loko na moko ya nzoto vina yo na kati ya mpoke oyo yango tikalaka elilingi ya pamba kosimba te. Attention, la reine mère akutaka ikene na ndeko na ye ya mwasi. Boza banani boponi ya kokota na esika oyo ya grand maître bolingi bakufa. Toza désolé toza vraiment désolé madame, toza désolé. Reine mère, stop, tika pesanga yango komeka te kopaza te. Tension, ikene apanzaka yango mbala moko réaction salamaka ozana ndako ekosuka ndenge nini awa fidèle d'histoire eza ya koinda tomonaka bango nyonso kao bana mibali koto yo kao fidèle d'histoire na Kinshasa na Brazzaville partout. Merci na ba fidèle, merci na ba fidèle nyonso. Non. Awande sikanguye sukaka, c'est Jésus-Christ de Nazareth qui a le dernier mot. La reine mère azanga makasi ya kosala. Ndeko na nga ya mwasi, ndeko na nga ya mobali, fidèle d'histoire tozali wana pona kote ya yo. Tala nyonso tu oyo ezalaki pona ba oyo nyonso tu balukaka bozwi lokumu apesa vi na ye na nyonso tu ezali ya malamu te pona koganye succès. Mama alamuka bandeko na biso balamukaka ikene abimaka na ndeko na ye ya mwasi ya kokumba. Ndeko makambo amonaki kuna na kati ye wapi halala wapi. Fidèle d'histoire na Kinshasa na Brazzaville, fidèle d'histoire partout. Awa ekomaka mbongo yeyo akomaka liboma, bango nyonso bakomaka maboma.
bango nyonso bakomaka kotambola na nzela. Ndeko na ngai, tala nzela yo ezoponda lelo, lobi suka na yango ekozala nini? Mama na biso atambolaki na mituka na Range Rover, mais tala suka na ye yako pompe awa